IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bazolela petite fille wana akufi. Yango nzambe azaka nzambe akutikala nzambe. Yango yaki suko ebisanga metango yo koma covid yango ezo sala bazo monter batu bazo koma ebele koma okeno hôpital ba complication na ko vanda mais ape na Gabon batu babenganga nakendaka pe kobondela pe pona batu. Yaki ko vanda. Tant na ko vanda yango nzambe yako interpeller nga na programme na kotaki ya jeûne et prière. Ezaki programme moko personnel na kotaki na jeûne et prière pe Jésus Christ ye moka kotisenga na ngulu na ndaye ko ebisanga lobi leka na media loba message bana na ngai ebele za message ezo memela bino grâce peuple de Dieu bana na nga ebele baza malade na hôpital misu pe baza na bandako misusu bakomisa malade ekoma nango vie na ye abino nga malade eko akoma obenga okutu maladi na ye yango na ye na tongo lelo ko ebisa bino bo sala Jésus Christ confiance ngai sœur Gladys te mais bo sala Jésus Christ de Nazareth confiance oyo atindi ngande bo sala e confiance toyeko kende na Jacques chapitre 5 verset 15 la prière de la foi sauvera les malades et le Seigneur les relèvera et s'il a commis des péchés il lui sera pardonné. Wana Bible ndezolo bana biso ango. Na ele suko exote bino na foi. Ko exote bino na foi na Hébreux chapitre 11 verset 1er. Or la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bonjour peuple de Dieu, shalom. J'ai bino servante de Dieu, Gladys Mambimbi, sœur Gladys Mambimbi. Avant to bandanyoso, to ningi d'abord to sambela, pona kotika momo na maboko nzambe, to imbe na nzembo chanson moko, to bondeli. Nani azalo kolayo nani akosunga lokolayo miswetombwa milikolo tokotatola monene na yo kumbo na yo nzambe seko na seko yo kumbama au Seigneur Père de gloire Eko tombola kombo na yo na tongo ya lelo Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nous laissons ces moments entre tes saintes mains, mon Dieu, mon roi. Éloigne-toi de nous tout ce qui ne glorifie pas ton nom. Seigneur, laisse cet message édifier ton peuple à ta part. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth et le Saint-Esprit touche le cœur brisé. On a ainsi prié, on a dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Peuple de Dieu, zanga servante Gladys Mambimbi, sœur Gladys Mambimbi, et noaneza kombo ba famille ba pesanga, mais kombo nzamba pesanga eza Deborah, mafuta soki na passage ya Juge chapitre 4, bokomona Deborah azaki nani. Nako bandana na un peu na témoignage nanga parce que ba peuple ya Nzambe bakoko mituna sœur Gladys comme servante ndenge nini nazo pesa ndambo ya témoignage nanga et puis nako passer message au Nzambe Jésus-Christ de Nazareth o aza maître na biso o aza maître nanga o apesi ngai comme message na transféré na peuple na ye mobimba. Na bandi témoignage nanga na botami na famille païenne. Na botami vraiment na famille païenne. Papa nanga bande ko sambela te, maman nanga pe banda ko sambela te. Kobota nanga no ezaki mystérieux parce que na botama na 9 mois ndenge babete langa histoire mais na bima père m'a tiré. Et lupango to bande ko futela pe n'époque angwana, ezali lupango bando kufela bana. Mutu locataire moko fa kufela bana yango pe zaki époque nga na botamaka.
mais nzambe épargnanga ezalaki baolalisanga na berceau oyo banyao kokwea na baberceau nazosalaka bacrise tout ça là, mais nzambe épargnaka nga ti nayaki kokola naye kokóma na l'âge ya 8 ans. Ntango nakomi na l'âge ya 8 ans de fait mama na nga aye okufa. Ntango aye okufa ezalaki vraiment facile te, ezalaki vraiment facile te, mais nzambe tellement aza nzambe parce que nga nabotamaki nazali lokola première fille, mais nayaki kokuta 4 garçons avant ngai, donc nga nayaki lokola na 5e position et mwana mwasi. Et derrière nga aussi maman botaki moko ya mobali, après ayaki kokufa ayaki kotika biso lokola 5 garçons et une fille, nazalaki comme l'unique fille parmi les garçons. Tobandi kokola tozo demire donc ezalaki facile te nga nakendaki pa koko na biso abota mama parce que ti lelo avivra kaka nga nakendaki kuna papa patikala na bandeko na nga mibali ayaki kozwa pe mwasi mosusu ka derrière liwa ya défunte mama, et puis bayaki su kobota. Ntango nga nakomi na l'âge ya 11 ans na décidé 11 ans et demi comme ça na décidé donc na belaka boy donc na biso kizongusanga et pas papa parce que papa peut déjà kufa nake ozongusanga pa papa tant nake ozongusanga kuna pa papa. Pourquoi nazobetela bino histoire témoignage nanga parce que ça na makambo mosusu par la grâce de Dieu toko développer kango un jour, mais lelo nabeta no ka mokie comme ça na olekisa message o nzamba alobi na loba na peuple na ye ngene naye kokola nazongi. Ntango nazongi mbala moko nazwi mbasu wana nazwi na bolingo ya nzambe esalamaki mpe mbasu yango mpe esalenga mabe te, mais likolo bebe ndosanga bapoto mona bapota baokotisa bameshe mwasi ya papa yango mpe akendaki na ye nga siko natikala ye lokola mama, donc nga vana azali bafille oyo bakendaka mpena classe na mbongo ya zando na kati ya saki, nga mpe nazalaki bango nga mpena nakola facilité ekosala na moma mona ye voyage ya Gabon nde nayaki Gabon mpe naye okutana na mobali boti mwana na liboso ya mibale, mobali yango azongisinga kini parce que nazalaki tellement insolente impoli esengelaka azongisanga. Ntango azongisinga nayaki su na boti mwana moko kuna naye su kozonga. Ntango naye kozonga na Gabon ntango nakende na okini bamessage ekomobima mpo na nga. Ntango naye ozonga Gabon nayebisa bino peuple Dieu bien aimé dans le Seigneur le monde là, il y a beaucoup de choses. Ntango naye kozonga awa ezalaki ntango nazongi navandaka 1 an de bonheur etikali baproblème mobali akomi na badifficulté ya finance baproblème na gauche na droite, en tout cas tozalaki vraiment na baproblème. Or que tout ça ezalaki désert oyo nzambe déjà bandeki kolekisa biso, mais sans le savoir biso tondo oyeba te nazalaki nasambelaka, mais nayebaki nanga vraiment nazali nanga vraiment na vie ya bonzambe te, mais nakende église ti eyokokoma naye kozwa esuzema mwana mosusu. Ntango naye kozwa zema mwana mosusu ya 3e mwana mobali ye moto ayaki kochange badone et de fait papa na ngai okufa. Ntango akufi nayebisa bino ezalaki lokola rideau nde elongwe liboso elongi na nga, donc voile edéchiré. Or que mokolo de fait papa na ngai wana akufa kuna na Kinshasa elo namonaka sinema te, même mokolo babimisaka corps na ye nayebisa bino na se na bima bazei oyo bo eskize nga mpo na terme oyo mwasi so asangai na mobali bazei abimaka na bimango. Après kobima babiloko wana Saint-Esprit eya kovisite nga nazwa auto-délivrance na ndaku naye koaccepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Nakei nazodi baptême natiki oyo nyonso eza mabe, nakei nazodi baptême na bimi prophète aye koloba na nga na ndaku ke naza mosali ya Nzambe. Pourtant na ndosambe na église prophétique te ti lelo nakoma odemire na Nzambe. Nzambe aye kotinda nga mpe mission moko boye nakendaki epa mokonzi mwa mboko pa kufa mpona sauver concubine na ye moko akendaki na place Nzambe asauvaki concubine na ye na ngolu na ye. Donc ezalaki yango wana comme briefing ya témoignage na nga yango lelo nakoma mosala ya Nzambe. Nzambe atinda nga bamission mpe apesaka ngai donc naza na bafruit ebele oyo Nzambe atia kati na nga, atia ngai don ya vision makasi. So Nzambe alakisa nga bavision ya makasi, bavision vraiment oyo alingi na volonté na ye Jésus-Christ de Nazareth alakisa nga. Nzambe autiliza nga na guérison miracle, Nzambe autiliza nga na délivrance. Yango na ye liboso na bino mpona kopesa bino message oyo totangi nanu passage biblique oyo 1 Corinthiens chapitre 12 verset 9. À autre à la fois par le même esprit et à autre
de dons de guérison par le même esprit. Et dans quel sous on a 1 Pierre chapitre 4 verset 10. Comme de bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Nzambe apesaki nga message oyo na koyebisa peuple na ye po na bato baza malade. Nzambe apesaki nga bana na ye partout dans le monde, bana ne baza vraiment malade, baza na ba problème ya santé. Jésus-Christ aya ko se présenter pa na ngai etake lion, aya na ki lion, achanga loboko azwa loboko na nga droite atia na kati ya monoko na ye, apesa nga don ya guérison makasi. Guérison liboso nanu ya bato ya libanda ebele ya koloba kutu te. Ya kati ya ndako na nga moko mwana na nga moko baoperaka ye motu, après 10 jours azalaka déjà paralysé, donc akufa ye kaka toloba. Après 10 jours baoperaki ye motu. Yango nalingi naloba baoperaka ye motu 4 places, abima hôpital paralysé, mais na baprière paralysé esila atambola lelo akoma normal. Donc yango nalingi naloba na peuple Dieu comme internet eza ngonga, yango naye na témoignage oyo pe ya kopesa message oyo ainsi dit l'Éternel. Natanga bino ba passage wana pona référence biblique. Jésus-Christ ayaki koyebisa nga nazalaki nakendaki na nini. Jésus-Christ atindaka nakende osambela na bamalade na hôpital na momaka ya Covid oyo. Nakesambela bamalade mukolo liboso na bien aimé dans le Seigneur, na yoka passe na mutema. Donc nakenda kosambela bamalade, Jésus-Christ apesanga bi première signe komona ntango okende okuta mama moko olela mwana na ye. Olela mwana na za petite fille akufi, soki petite fille wana kufi eza pona yo petite fille wana kufi. Bien aimé dans le Seigneur, na yoka pasi na mutema, non na yoka pasi wana te na kenda pe exactement na kuta pe batu na devant hôpital général na biso awa batu bazolela petite fille wana akufi. Yango nzambe azaka nzambe akotikala nzambe. Yango yaki suko yebisa nga metango yo koma Covid yango ezosala bazo monter batu bazo koma ebele koma okene hôpital ba complication na ko vanda, mais ape na Gabon batu babenga nga nakendaka pe kobondela pe pona batu yaki ko vanda. Tant na ko vanda yango nzambe yako interpeller nga na programme na kotaki ya jeûne et prière. Ezaki programme moko personnel na kotaki na jeûne et prière pe Jésus-Christ ye moka kotisenga na ngolu na ye ndaye koyebisa nga lobi leka na média loba message bana na ngai ebele za message ezomemela bino grâce peuple de Dieu. Bana na nga ebele baza malade na hôpital, misusu pe baza na bandako, misusu bakomisa malade ekoma nango vie na ye. Abino nga malade eko akoma obenga kutu maladi na ye. Yango na ye na tongo lelo koyebisa bino bosala Jésus-Christ confiance, ngai te ngai sœur Gladys te, mais bosala Jésus-Christ de Nazareth confiance. Oyo atindi ngande bosala ye confiance. Toyeko kene na Jacques chapitre 5 verset 15. La prière de la foi sauvera les malades et le Seigneur les relèvera, et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Wana Bible ndezolo bana biso ango. Na ele suko exote bino na foi. Ko exote bino na foi na Hébreux chapitre 11 verset 1er. Or la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ozomona donc foi na yo ndi muteko sauver yo. Toyeko ya lisusu na livre ya Actes des Apôtres chapitre 3 verset 6. Alors Pierre lui dit, je n'ai ni l'argent, excusez-moi, ni or, mais ce que je te les donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. C'est ça la Bible nous dit. Il faut avoir la foi en Jésus-Christ de Nazareth. Même aux gens malades, stérilité, problème, il y a délivrance, problème, nyons oyo kutami sinango, kutani nango
na ngonga oyo zana oyo comment retrouver ngo normal nga lelo servante ya Jésus-Christ de Nazareth ne ko yebisa bino na part ya maître na nga Jésus-Christ de Nazareth ke bozala bozwa ngo lisusu normal bo trouver ngo lisusu normal te bo trouver ngo normal te bo telema na prière et puis bo benga ngai nzambe apesi nga Jésus-Christ alobi na ngai boye parce que ezala ba maladi musu yo omona nka maladi songolo mais spiritualité eza likala mususu eza caché kati ya maladi wana yo koyeba te mais soki to prier na don ya vision o Jésus-Christ de Nazareth a chakati na nga servante na ye nde toko détecter maladie wana eza base ya quoi na on peut sabino témoignage mo eza na serre moko même bato ba koma na makambo ya ko concevoir ozomona ko zobota te omona ka bwemba na modi ko bota bien mwana moko après mabota no ekenda retrouver normal eza normal te ma sœur bien-aimée dans le Seigneur c'est pas normal. Ser moko boye azaki abota pe mwana moko na yebi pe bien. Ando trouvant pe normal. Mais na kati ya kobondela nde eka na bondela. Nzambe yako révéler nga lobi bana na ye bakanga bana ser wana quelque part etake ba prisonnier. Po ya tikalaka na mwana moko na vie parce que azaki na ventre moko béni. Botelema, bozwa numéro ya servante de Dieu yango wana. Numéro nanga ekozala affiché na bas de l'écran mais nga mo pe sou nazo répéter mon numéro nanga eza PIS 241 062 85 13 75. Wana so bo bengi bokozwa nga moko servante ya Nzambe Sœur Gladys Mambimbi. Par la grâce de Dieu, toko partager et belé. Naza même na école au Jésus-Christ de Nazareth à côté senga na 2018 à côté senga za na makambo be na koloba témoignage na ngapi wana na bika ka briefing na ngoka muke kaka na sadi kaka nini na ngoka introduction na ngoka ya muke témoignage na ngeza tellement moulaye ezape édifiant et ko aider bana Nzambe belé pour témoignage na ngeza Nzamba délivranga na condamnation à famille Nzamba délivranga premièrement vraiment Nzamba délivrant ezaki ya mari de nous azaki papa biologie na nga moko soki ba yebisaki nga yango na prophète moko na ninge na ndimela ete c'est pas facile okufeli maman na l'âge ya 8 ans mais papa wana mutaboko la yo ti okoli ezaki facilité mais Nzambe na bolingo na ye asalaki elekela ndenge elekelaki après liwa ya papa ne ko découvrir yango na ngai moko Nzambe ekolobela ngai yango pe akango ninga na esprit wana pe atiki nga moko bongo te apesi nga bafongola ebele pona mabote ebele bino monso botangi Juge chapitre 4 bokomona apesi nga fongola ba mabote ebele pona kokende ko délivrer pe peuple ya Nzambe o bazana ba problème. En tout cas, Dieu vous bénisse. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au bandaki na alpha peto sukisi na loko l'oméga, j'ai ainsi prié. J'ai dit gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.